Coucou, boya ebele na sous les baobab life together boya bas to buka to déraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonnées yango wana email na biso yango wana numéro de téléphone yango wana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien maman kolinga lisu ozala yo moko te papa boya to kata lien wana tozana no ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezosala ke ba parents bazotikala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladie moko ebomaka malembe okokufa mbala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko loba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba maman boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na sous les baobab live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele ngayo nazoluka mwasi ngayo sokolo takinga na ndoto mama yaka tolingana na biso tomona baparent na yoyo ton futur mari na yoyo sokolo takinga na ndoto mama yaka tolingana na biso tomona bapasteur na yo. Bonsoir, bonjour, bonsoir, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Vraiment, bote belé bisika biso bizubino. Vraiment, toye na moi message moko. Toza moi pressé. Donc, juste vraiment, tozo temps mingité. Parce que toye bi vraiment exactement te elo konin et komi. Mais to monika ba photo. Donc, tozo saka interprétation. Ya photo. Yangwana bande konanga. Bozana se sous les baobab. Wana la danoise. Votre humble servante, oyayaka toujours kosolana bino, kolamsa moi conscience. Bande konanga i moto eza kopela na kati ya Finlande. Na kati ya Finlande, ba Finlande ezali ba pays nordique. To kenan géographiquement, to expliquer baninga po bamsu ba oyeba te Finlande eza wapi? Finlande eza parmi ba pays nordique. Ba pays nordique tozali Finlande eza na kati, tozali na Norvège, tozali na Suède, tozali na Danemark, tozali na ba Islande, tozali na ba Russie, bamboka ebele ba benga ngo ba pays nordique. Bon, soki tolobi sikoyo ba pays scandinave, na ba pays scandinave tozali na 3 pays kaka. Pa bato ebele batiaka Finlande na kati ya ba pays scandinave. Entre-temps, Finlande ezalaka na kati ya ba pays scandinave te. Ba pays scandinave tozali na Danemark, capitale ya Danemark eza Copenhague, toza na Suède, capitale nango ezali Stockholm, toza na Norvège, capitale nango ezali Oslo. Sikoyo kuna toza na Finlande, bandeko nanga, kuna nde bandeko nanga na Helsinki, capitale na yango, bandeko mwasi abwakeli mobali na ye mafuta ya moto balobi ke la danoise totindeli yo ba photo cause na bango toyebite pona bazali ko swa na kati ndaku discussion na bango toyebite ba sona ki pona nini toyebite mais to monika ba conséquences ke mwasi kandeleki azwi mafuta ya moto abwakeli mobali na ye bino mobozo mwana bilili ndenge mwasi ndenge mobali na monani wana na ndenge mwasi azana mobali azana hôpital babwakeli mafuta ya moto bande konanga kande toyebisa bino tolobi vraiment
Mutu amesanara na pas cité. Soki oza quelque part oza na libala. To senga batute que divorce balobi eza mabe, mais quelquefois ezalaka bien. Au lieu okoma na ba situation boye, oya ko boaki na mobali na o mafuta ya moto, malamu bosola à l'amiable, boka bona na bino soki ezo simbate. Parce que bande konanga soki bozanda kumoko, est-ce que boza na kanda, bokoma bien binemi, bosola rate, boyeba ke bola la kana diabulu pembeni na bino bola la kapena na Satan na kati na bino wana. Alors moindre likambo Satan kolata yo parce que akosa nini okokamate loko mabe okozwa mbeli okozwa mafuta okozwa loko mabe otie muninga tala lelo mama na biso to lo baboye atikali kotika bana bake social yesko akokene kosala prison bande konanga vraiment botala ba situation boye yango wana tokosenga na ba papa tokosenga pe na ba mama soki boyokani te meme na Bible balobi liboko ezo memona esika mabe kata yango au lieu bolakisa na miso batuke toza bien olakisa na miso batuke ngamtu na bala olakisa na miso batuke toza bien alors que na kati ya bandako na bino ebeli baza na ba problème wana bozo mona sikoyo ba conséquences nango yango yo ndeko na biso asili kokufa et pardon akufite mais asili kozika le mso elongi na ye kotika na bapota batuka bande konanga eze sengote yangwana to yaki to zamula mingi te to lobite to ya bo panza quand même sango bola bo baba bino ba mibalio bino ba famille boza ba problème bolingi ko se pardonner te bolingi ka ba problème na bino ezalaka bongo pour mona maman mso ko benga ngala danoise ngaza mobali na ngai to sali 2 ans to la rambe to morote ali akabiloko na ngai te toloba na biso te yeso kala mkina tongo akena ye ngape na tena nga soki na suka sanza tozaka na compte mo to lexi mbongo efuti ba facti bande onanga oneza vite vous m'écoutez bo vandeli bakambu bo solo li soit bo bongisi ou bien mutu la mutazui par na ye akei na ye na maman na lobi est-ce que okoka kovanda suna mobali no alobi na okoka te gabi boko so okoka te ovanda rani parce que ndaku oyo eza ya ye eza na kombo na ye makambo eza ye ngai na soko na bimi na kena bana na kozanga esika kovanda yango na vandaka mais siko yo zo vanda na intérêt mo boyanda et bongo soki siko molimo mabe parce que bozo vanda bongo diablo azana bino ato zo sambela ndenge nini tango zana ennemi nzamba lobi soko lali il faut olala na indemnité il faut limbisa même ozana mabonza ozana mbongo adim olingo ke tcha na église babi soko yebi kozana likambu na mutu déposer mbongo wana kende mbango ko bongisa simando ya ko tcha mbongo na kati église siko yo yebisa ngai ale yo ozo préférer olala na diablo na ndaku diablo wana kombo na e colère tenga kolinga siko a manifester makambu na ye ale ozui mafuta moto obwakeli muninga ozui bien essence otumbi boninga ozui mbeli ebiloko na mingi sokoma epa ba mama pe belé bazana habitude wana ko bwakela ba maya moto ba mafuta ba nini bande konanga eza bien te osepeli na mutu te yebaki azali mwana bato azape na bande konaye azape na famille na ye tika ye yo kende sala vie na yo peye pa kena sala vie na ye bobotama mukolo mote boye kokutana na mokili ya Nzambe boye bana kipete boye ka kokutana yangwana pa na kosenga na ba oya ngai o bazwa kokomisa na live together bande konanga tengo zwa kokomisa na live together yaka na motema ya malamu ko yana motema ya mabete ko yate pona ko sala ba revenge outai na libala mo bo ba nyokola kiyo oye ozwa libala mususu obani ko sala ba revenge olobi te nga cette fois-ci mobali on akozwa na ko laksa e bolingo te ya wana liboso na laksa ka e bolingo na moni mbalo yo so na zwi mobali na kozala directement réservé eza na tina te entre temps olobi oza mwana Nzambe alobi soko kwei pupola tambola balobi okomi toute chose est comme nouvelle ou comme une nouvelle créature changer yaka na amour yaka na amour yaka vraiment na gentillesse linga mobali na ndenge ya bien mobali petango zoya ata soki par exemple okangaka ex mwasi no na kindumba okangaka mwasi na ona moyibi tango zo kozwa mwasi asika kokanza te ke basi nyonso bakokani
basi nyonso bakokani te soki basi nyonso bakokanaki okozwa lisuko yo na mutuna bike basi nyonso basaka kindumba koya pe kozwa mwasi te pona kozwa mwasi batu otie mal à l'aise o banda ko contrôler mutu akomi lokola na cachot à la fin et ko déborder bokoyokana te tala ba conséquences vraiment na bandeko na biso na kati ya Finlande eza ya koyinda ndeko mwasi atumbi mobali na mafuta yango wana bandeko na nga toye to partager na bino beau partager et ko sala bien vraiment botika na malamu to kutani kaka na ba phone ndenge bobengaka na live together na 0044 74 59 62 52 17 boya ebele mibali ba yeli susu na ndenga mukete basi pe ba yeli susu na ndenga mukete boya sike oke kitoko batu bazo sepela tozala ba témoignage ya bien en tout cas boya ko mankete yom to sala doute koza na doute te yaka olie ozala na mutema mutema te yaka zwa mobali ya bien ozala olongola solitude ebobaka solitude epesa ba maladie ebele solitude eza bien te kala te tokoma na hiver kala te ba Noël ba bonne année bandeko nanga olia bonne année na nani olia Noël na nani ka toujours yo moko esalaka bien te vraiment to sepeli boya ebele ba love wana ndeko na bina mwasi la danoise to kutani bakala mingi te bisous bye bye.